toli no kopesa na bana nzambe nzela nini bakoki kolanda prière alolenge nini bakoki kosala po bakoka kosimba clé wana oyo nzambe alingi tosimba po ete tofongola restauration na biso. Libota ya Christ message na ngai eza boye ntango bateyi bazoteya tozalaka attentif na bateya bazoteya ntango tozoyoka yango du jour au jour ezochange lolenge ya biso bato. Par exemple, nazalaki moyibi na ye na église tika moyibi un déjà ekwei tikaki ndoki de ekwei. Donc nazokoma na bomoi moko ya sika oyo ezokopermettre ke nyonso oyo yanga efungwama. Tokuti lisusu lobeli moko salut nayebi te oyo tolobaka salutation salut tolobaka nayebi te oyo tolobaka le salut est individuel yango wana nde salut oyo peti na lola salut wana kaka tosali mosusu oyo ekomama na Bible na Biblia ezali. Bon, ntango mosusu parmi basali wana yo lobi okobakisa mpe sali ya basolda wana te nga nalobeli sali oyo eza lobiko. Mbote bandeko balandi kaka na molai ya émission oyo tozalaki nango na programme tozalaki nango mpona kotuna papa mingi mituna concernant séminaire na biso oyo tozali kopréparer 16e édition awa na Assemblée chrétienne Marc 9-23 kasi motuna ya liboso tokopose papa Pierre Sibu oyo azali représentant légal ya Assemblée chrétienne Marc 9-23 ezali boye mpona nini ane oyo ozongiseli biso lisusu thème ya repentance po tomona déjà na baane eleka na baédition eleka tozalaka déjà na thème ya repentance et pourquoi ekoki kozonga lisusu na nini. Normalement esengeli eka ezonga parce que tolobela repentance tosebazaki mingi selema na repentance mais ane oyo toyei kodevelope repentance akokomema nini na kati na vie ya motu yango moni tobakisi repentance ezali clé ya sali et puis restauration. Or nani wana tolobelaki selema la repentance ndenge olobelaki bongo la repentance na nzela ya repentance oyo nalinga tokoki koloba mbongwana ndenge nini na nzela ya mbongwana moto akoki koatteindre restauration moto akoki koatteindre sali oyo ezali ya bongo. Oui, nzambe asalaka na désordre te asalaka na ordre. Donc moto ase repentir c'est juste motu oyo ayepa ya Christ. Or maloba nzambe elobi oyo ayepa na ye azonga maboko pamba te lokola ye ayambi Christ etanke ekolo mpe mobikisi abongwani ase repentir nzambe akopesa ye lobiko mpe akosekwisila ye oyo ebebaki yango yoki sali e restauration. Awa thème ya restauration repentance ezongi susu elingi kolakisaki bino bateyi bino baberger babateli bampate bozali kosala mosala bino na pamba te bozongelaka kaka makambo moko repentance donc elingi kolobaki population peuple de Dieu ebongwani nanu te bayaka église ya lokuta to bayaka ya semblant. Bon, appel wana ya repentance en tout cas jamais kozalaka arrêté. Appel wana ya repentance ekozala mbula na mbula de génération en génération parce que du jour au jour bandimi ya sika bazoya et puis même biso bato omonake na ntango tozolobela repentance tozala na bapoint clé oyo totushaka lelo mosusu moto atombaki na yango aignoraki yango tout ça ezokorenouvele toujours vie na biso ezala malamu na Jésus Christ vie chrétienne na biso. Kaka na kolobela kaka repentance est-ce que tokoki kosala différence moko ya mokie entre repentance donc kombongwana vraiment na komiyoka mawa kolela masumu na ye ndeti koregrete masumu na ye moto aregrete masumu na ye na oyo aye ambongwani vraiment atiki yango définitivement différence moko eza na kati wana. Bon eza eloko moko parce que po bongwana d'abord faut regretter masumu na yo regretter vie passée na yo wana sikonde nzambe a restaurer vie chrétienne na yo. Donc repentance c'est quelque chose moto peut se repentir il faut regretter d'abord masumu na ye donc eza kaka
lokola canal ya restauration eza réglé ya masumu eza repentance ezaka eloko moko kaka na thème ya séminaire mpo awa toloba eloko mosusu te tozali toujours kolobela séminaire oyo tozali koprépare oyo ekobanda bongo na date ya le 20 juillet kino mokolo ya le 2 août 2026 awa na avenue 43 na quartier Kingu na cité camping. Sikoyo na kati ya thème wana toyei kokuta repentance et la clé du salut. Bakle bafongola wana bakle ndeti nini oyo nzambe abongiseli biso oyo abongisa na bana na ye fo ozala fo atteindre clé wana fo koma na salut fo koma na gloire oyo nzambe abongisela pate na ye moko na moko. Bon, bakle wana eza ebele parce que tozomona bafamille ebele maplome ekangama mabale ekangama mabote ekangama misala bavoyage ezalaka nango te. Or soki tozoko repenture donc clé eza nde mapamboli nzambe akofungolela biso oyo ekangama oyo ebeba omonake na repentance komi epesa epai ya nzambe na bafamille tokomi kobalisa tokomi kozwa maplome. Donc c'est ça clé mpenza ya repentance yafungolaka babénédiction oyoki restauration lere moso bakoko basala likambo moko be bamama famille ya bato ebeba me biso lere tosi repenture toyambe Christ etanke ekolo mpe mobikisi baporte wana ekofungwama. Sikoyo bakle wana tokoki kozwa ngo ndenge nini tolini nokopesa na bana nzambe nzela nini bakoki kolanda priere lolenge nini bakoki kosala po bakoka kosimba clé wana oyo nzambe alingi tosimba po ete tofongola restauration na biso. Libota ya Christ message na ngai eza boye mama journaliste atuni ndenge nini tokoki kowapi bien na manière nini tokoki koretrouve clé wana oyo kofungola ba bénédiction oyo tolobeli. Donc clé wana tozwaka yango na église ntango bateyi bazoteya tozalaka attentif na bateya bazoteya ntango tozwaka yango du jour au jour ezochange lolenge ya biso bato. Par exemple nazalaki moyibi na ye na église tika moyibi un déjà ekwei tikaki ndoki de ekwei. Donc nazokoma na bomoi moko ya sika oyo ezokopermettre ke nyonso oyo yanga efungwama. Donc c'est ça. Kaka toujours na kati ya thème wana tokuti lisusu lobeli mo moko sali sali nayebi te baoyo tolobaka salutation sali tolobaka nayebi te oyo tolobaka le salut est individuel yango wana nde sali oyo peti na lola sali wana kaka tosali mosusu oyo ekomama na bible na biblia ezali. Bon ntango mosusu parmi basali wana yolobi okobakisa mpe sali ya basolda wana te nga nalobeli sali oyo eza lobiko na mosuni normalement tokokobika ntango tosi repentir tomipesa epai ya Christ. Mais sali nalobeli surtout ya omo ya seko na seko moto asi repentir nzambe arestore ye akomi moto ya sika alors akoki mpe koheritier royaume des cieux. Donc lobiko oyo ya seko na seko na moment wana eske tokoki mpe kozwa salut sans la repentance po tomona moto mosusu akufi na ye na masumu mais vu ke azali nde motu abanda kosala bamasumu na ye azalaki ndumba bato bayebi azalaki kuluna mais bato bazopesa batémoignage na malamu azalaki so amono na nzela akobikisa yo so ozangi mbongo akokabela yo eske wana mpe salut wana mpe ekoki kokomisa motu ti akota na lola. Bon motu wana ntango aza malamu mase repentir te alati Christ te na bomoi na ye nyonso wana azosala eza lokola bapeine perdi ekofuta ye na eloko moko te mpo tomona mboka nzambe fo tochange na bomoi oyo toza nango. Donc moto aza kosala babonnes œuvres tout ça mais ase repentir te bamona mboka nzambe te. Repentance ezali clé oyo ezofungola mpo okota na connexion ozala branché na nzambe to na Jésus Christ. Merci pour la réponse à malamu opesi biso papa. Peuple congolais mpe bakristo nyonso en fait baoluka bayeba est-ce que salut et donc eza mpona motu nyonso ti biso nyonso tobotamaka deja na salut na biso soit ezalaka ndenge nzambe moko alingi mpo tomona bamisusu na nzela
ya banzambe na bango balingi est-ce que bango mpe baza na salut kaka moko bato bandimela Yesu baza nango. Bon, tobotama na grâce donde olobi sali grâce wana tobotamaka nango ti ozobotama oza na bagrâce na yo wana me ntango ozokola ntango mosusu odécouvrir mabe moko boye sali ya nzambe okomi koetufe yango parce que masumu ayaka kokunda lolamu oyo nzambe atie na kati ya moto epui ndenge olobi ke bamosusu baza na banzambe na bango nzambe asolo eza jésus christ parce que bible elobi libanda yesu eza kufa soki oyambi etanke ekolo mpe mobikisa bomoi na yo te okokende eglize maloba nzambe elobi me mokolo asuka benonga nabetaki mbunda nayembaki nateyaki na parlanlaki makoloba longwa nayebi yo te parce que repentance solo na kati na yo ekotaki te wana na verset nini bape komama mpo bakriste bakoma kaka soki oleki na yesu te okóma na tata te oleki na yesu te me tomona bato mosusu bayinumaka yesu. Non, wana eza mpenza principe ata verset alobi te mokristo nyonso chrétien surtout parce que batendance ya bareligion lelo ekomi ebele na mokili me mokristo ayebi ke nzambe alobi na biso na Jean 3:16 alingi mokili na ye atindi mwana na ye moko oyo andimeli ye azwi bomoi ya seko na seko bongo oyo andimeli ye te ozomonaka likambo esi ekatama deja kala donc mpo ozwa sali éternel il faut okota na nzela wana ya koyeba yesu etanke ekolo mpe mobikisi puis ose repentir. Merci malamu vraiment mobateli papa te représentant d'égal ya assemblée chrétienne Makuna 23 papa Sikubia mpona temps na yo opesi biso mpona kosolola na yo mpenza mingimingi na Maimateli séminaire kasi maloba na oyo ya suki ezali nini na bana mingimingi ya assemblée chrétienne Makuna 23 bao bazali na kati to mpe bao bazali libanda ya mboka mpe bapaya oyo basepela kolanda baprédication na yo ango. Bon, message na biso ezali lancé na peuple ya monde entier. Peuple ya monde entier bafungola matoyi balandela programme ya pembeni bose sacrifie koya parce que eza mabongisama malamu nzambe abongiseli biso na mbula oyo à travers thème oyo ya mosika mpe toutefois bazala connecté bozala branché na bachaîne na biso ASM 923 obeti oza mobimba bokolanda biso très bien tous les 14 jours oyo nzambe abongiseli biso tokozala wana mpona kolesa mpena peuple de Dieu bilei kwa bomoi donc bozala distrait te mbula oyo nzambe aza na mabongisami na ye yango bomoni ke totelemi mpenza ngautu na calendrier namonaki 15e nzoka 15e oyo tokoleka année passée au 16e édition nzambe abatelaka biso chaque année ndenge toevoluaka teme ya ne oyo yango boya oya ebele ntango ozoya koya yo moko te mema bana mema mwasi mema mobali mema camarade mema ndeko parce que ane oyo nzambe amemi biso na niveau moko ya kodevelope mingimingi ekotouche bomoi na biso po totikala kaka na yesu libela. Vraiment nde bongo tokomela na biso na suka bandeko balandi wana ezalaki bongo paster Sibo Pierre apesi bino message ya kitoko abengi bino boya ebele mpona kolanda séminaire na biso oyo ezali kobanda bongo mokolo ya le 20 juillet kino le 2 août na te moko ya kafukafu en tout cas soki orate operdre na okayo bote na bino kuna bozala bien nzambe abatela bino kino mokolo ya le 20 juillet tozala na bino elongo. nalingaki mpe na profite boye bozali bajournaliste bozali presse ya ensemble chrétienne Mark 923 na occasion oyo coordonné nini bokokopesa ya bato baza libanda mpo antuka barate te nazokonsiste mingi barate te coordonné ya chaîne ndenge bakokoretrouve biso mpo balanda biso na live. Mpona kolanda baenseignement en live eza nango mpasi te bakokota juste na internet soki oza na Facebook okomi assemblée chrétienne Mark 923 et puis na YouTube tozali mpe na chaîne YouTube na biso assemblée chrétienne Mark 923 soki omoni orate biso
na ba plateforme wana nyonso mibale nde okokende na TikTok obeti pe ASEM 923 oyo elakisi Assemblée chrétienne Marc 923 nde okozala na mobimba ya enseignement ya papa Sylvia mpo okolanda séminaire na yo kitoko makasi na mega na yo kaka mege ekoma na ntsanga Matondo Bingi na journaliste na uti kozala na ba journaliste mibale ya ASEM 923 mais boyebisa mpe population bakombo na bino. Merci la population wana papa pe akomi journaliste a interviewé nga pe tenga tunaki ye patuni ngai nga nazali bongo ser Parodi Sibu ndoyi ya papa trop fier ya olata kombo na ye ndeko na nga oyo apresidaki ngai awa ye kombo na ye ser Monica Makaba. Merci.